Losambo na ngai tata nani akoyanola yango e Tata mfumu alongo mokonzi ya buli yokelanga mosala na ngai butu moi ntongo pokwa se kolela mizoli na ngai nani akokausa yango Mosala na ngai butu moi ntongo pokwa se kolela minzoli na ngai nani akopangusa yango ngai mawa losambo na ngai tata nani akoyanola yango e Tata fungwa longo mokonzi ya bule yokelanga mosala na ngai butu moi tongo pokwa se kolela nzoli na ngai nani akopangusa yango mosala na ngai butu moi tongo pokwa se kolela pinzoli na ngai nani akopangusa yango. Oyo tosengi merci mingi na baye oyo nyonso batikaki bandako na bango uta tozwaki sango ya bozongi ya papa na biso. Bato balakisi bolingo boya kolala na biso elongo lelo mokolo ya suka toye kokutana awa mpona tomema nzoto na Congo Central esika ye abotamelaki. Na yango programme eza boye tosukisi awa. Ndenge tozolongola nzoto ya papa na biso esika oyo ezokende na mboka Lukengo. Alors ngambo oyo tozali awa to respecter mibeko ya gouvernement na lolenge ke ba mesure barrière ezali. Soki ezalaki bongo te, me tolingi komona bato ebele na yango. Programme na biso ndenge ezali, ba mosusu baza deja na au revoir ba Congo to Congo central. Soki tolongwe awa ezokende na Congo central, ekokoma mpe lelo to na, na, na butu. Alors lobi samedi ekosenga nzoto ezonga na mabele. Baprogramme wana nyonso eza nango mpo na baye oyo nyonso totikali awa tozonga na bisika na biso, mais plus na résidence familiale. Soki tokomi kuna, oyo ekomonana mwa jus, mwa mai, tosololi nsima, oyo bazalaka mosika bapanzani, me libota eza nano esika moko. Na yango totondi bino botondi na oyo bosali mpo na biso. Tata Nzambe azala na biso elongo mpe abakisela bino oyo ezangi. Mpo na programme na biso ya lelo tosukisi wana. Tata Nzambe apambola biso. Merci. Yo moto ya suka oyo naye komona moni me nayebaki ke nakoya kokuta yo parce que voyage na ngai ezalaki toujours tarde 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 tarde, mais hôpital nayo kotelefone. Kende kaka malamu, kende kaka malamu. Ntango nazwaki nini benediction wana na kati mokelo, yo oyebi yango, yo mpe ozalaki na nsima ndako ya tata Fumana. Maloba oyo nde elobamaki wana, oyebi yango, me nakosalela yango ti lelo oyo. Kendeka malamu. Merci. Bon, nabanzi tokomi na suka nde awa tokobengisa papa pasteur mpo ete aya kopesa libondeli na suka, totombola nzoto, tobimisa, tokende kotika ye na place ya suka. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Oluka liboso bokonzi bwa likolo, ansoma kopesa mela. Merci, tokobondela. Soki tobondeli, batomboli corps, tokei mbala moko. Tobondela okombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa Simo Kimbangu. Yawe Nzambe na bomoi, soki tobelelaka yo mpo ete bomoi ya moto eza nde na maboko na yo. Tala papa Selembao, mwana na yo, yo oyebi ye malamu. Na nzoto ya papa Diangenda, yo oyebaki tata oyo na bolingo na ye epai na yo amipesi na mosala. Papa, soki lingomba kimbangiste ezali, ezali mpe na bokoko mpe na tradition na yango. Esika yango ebandelaki, esika batata mpe bamama bamipesaki, babundi etumba mpo na kosoutenir yo tata Simon Kimbangu na mama Mwilu na mosala oyo. Mpe bana oyo babotami tout autour na yo bamoni mpasi mpo na kotanga klase na bango, mpo na kovivre na bango ezalaki facile te. Yango wana papa Simon Kimbangu Kiangani, kanisa papa Selembao, papa Simon Kimbangu, kanisa papa Selembao, papa Diangenda. Ye azalaki na cri na ye. Awa nazali koloba, nazali komituna nani akobetela papa Selembao cri na ye azalaki kobela, kobeta. Yango wana kanisa mwana na yo na mongongo azalaki kosanzola yo kuna na centre d'accueil. Ngonga ekoki, akaboli nzoto mpe molimo. Awa tozali kotia ye na kati na motuka kolanda Yelusaleme esika ye akovanda mpo na libela. Tosengi kimia, Papa Molimo Santu, esika Papa azali kokende, zala liboso, zala nsima, batela libota, famille mobimba, bao bazali kuna na bao bauti Kinshasa, kokende ezala ya kimia, kozonga mpe ezala ya kimia. Programme nyonso ya baobsèque etikali kuna totiki na maboko na yo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Papa Simon tukoteswa Mukembo tukoteswa Nkembo Haleluya Mukembo wase Mukembo tukoteswa Haleluya Haleluya Mukembo wase Mukembo tukoteswa Haleluya Mukembo wase Mukembo tukoteswa Mukembo mama mwilu tukoteswa Mukembo tukoteswa Mukembo mama mwilu tukoteswa Mukembo tukoteswa Haleluya Mukembo wase Mukembo tukoteswa Haleluya Haleluya Mukembo wase Mukembo tukoteswa Akasimu wanete Ulungisi nzau yokelele beto bana babi bansese twatano sikaluyola lowa tukubona nde yodilaka kanga mumbungu katutadi yakwatoma nkofi zaziro Siba ngwali. Kozumbu komena mayiwowa. Mbukuni. Nyanga kasubuluko. Kalumwiki pensangu konga twakisida kasani. Kansi kiba kitidi kimbefa kiba kitidi kimbe kimbe. Kumonga kumabungu ya tasamu madibungu ya tawonwaini. Mtetofo. Kwa Mungu bogole meso. Mbukuni. Wakaambia ngombo tubilange. Anapi. Mata. Ekuketika. Endondolele mono dibundu mono imvui. Kumoma wonse mono duata tuka kwa tano kwa kale. Papa batuli musimanzani. Kama kasani sengeleku. Kanti dido kwani dizili kwa muni do dizoli asesengele. Kukwenda kubwana jamudambila. Bambuta batabe bingana. Kamana kankana kana sebwe lobola. Kanti kamana suma mami. Minakyo. Eto mombu unga motu tadi. Ediaka kutoma kofizi. Zizole. Tata. Ngeisagisi mumwelamwe Wiza swaluba mono sumungi kutombanga Tata Nzambi ngeisagisi mumwelamwe Wiza swaluba mono sumungi kutombanga Tata Nzambi ngeisagisi mumwelamwe Wiza swaluba mono sumuki kutombanga Tata Nzambi ngeisagisi mumwelame Wiza swaluba mono sumuki kutombanga Yeye kaka hukusadisa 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 Yo amekwange uswamino undwakisa kumanza velela Ulusi unyamburako Wamika kuwabatungidale kubatungidale Wangeyazingalala Yaba kesendwambani Ulusi unyamburako Tusalile saluki ya Nzambi mukeleka enzambi bambangi tofuluko tusalile saluki ya Nzambi mukeleka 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 tusalile saluki ya Nzambi mukeleka enzambi bambangi tofuluko Okomba tata mwana mpe tata molimo santu nzambe ya biso totondi boto mpe tokumisi yo po ete bolingo na yo ezali monene kati na biso yambo ya kosenga epai na yo kosengaka bolimbisi mpo ete tozali bato mabe na kati na se na ntango nzambe na biso papa samboki ba okiangani nini tokoloba nanu tolobi te yo so oyebi mposa na biso esika ya otaki nzambe ya biso tokoloba nini. Toyebi ete bankembo ezali misato. Oyo ezali nkembo ya Tata na biso ya suka. Moto soki akufi te akokomona yo Tata Molimo Mosantu te. Eloko tosengi Papa, atako likambo moko ya malamu oyo asalaki na kati na se na ntango solo Nzambe na biso kanisela ye. Eye koleka na kati na esika oyo ezali mpo na ye te, kasi mpo na biso totikali tozwa mpe mayele, pamba te moko na moko na kati na biso azali na mokolo moko oyo ezali kozela ye. Yango wana Nzambe na biso latisa biso nguya mpe bokasi boye toyeba kose prepare na ebandeli mpe suka. Tosengi kimia mokombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Nasula kwaseye mwana itata mwana vela situsibula nkanda nzambi twatanga na nkanda wa minsi nkanda una wanzole wa Mose kaputa cha makumoni twabandula na nzira ndete tefokola na nzira kumye nzangwa Mutufulukidi Yohane chapitre 11 25 à 26 unantwa nkanda vo Yesu wafulukisa Lazaro utusolesa tango na nkumbwa se mwana mwana vela Yesu wavova kwa yangi mono ilufulukulu ye moyo uke ukeke uke ukundekilanga minu sikakala moyo vowafuidi mpe wonso wena moyo ye ukundekilanga minu ka kanafwa mvu ya mvu nkutuko lekelelyo minu nakumba se mwana mwana vela. Amen. Tusa munazola kwa seye mwana itata mwana vela matonge nchichi kwa mitata mwana vela batatu mandongo twalomba kwangeye vamba tuteleme kavena sambuku kansi mutuna mutamba mpasi ngemba kutusilako ndamana lukuta kenda nitufitwanga matondo kwa mono ya bengo moko mako na msukulu se mwana mwana vela. Amen. Munazola kwa seye mwana itata mwana vela bonso tutele tubandile nkanda misi tata nzambi dika basola kumi ya zole ya bantu eneka nsi tumayenda kuna bakabuli makabunule yatamula koke tulinga nunga kadi bantu bamuna kuna banene bazangama tata sana kimbangu ngani twakupewa tupewe chance isikuko kasi kututenge mudamudangena muno kutusutumune moyo mudamudangena muno mudamudangena musi jojo ngena muno vombamba kasi mutata nzambe akozwa mpe eloko te kasi bosali munakeleka bonso nani tusakisatata nzambe nunga kanunga kati musali mumbambako kati mutu salanga mumbamba kambaka mbeleko mais fota tumasalako mukeleka mokolo ya suka lifuti ezali monzo muntu asala bilanga vokeleka bantu bilanga ku mbatu kulutiku na nzukuzulu munorme za onzo za bilanga okozwa manioka ya kitoko to nguba to nini mais soki osalika mosusu ah, eh, moko ah parti wana etikala nango nanu omimise yango kaka suka nango mpasi yango na yo na nga tosalela tata simoleki mbanga ngani oyo nyonso ayebi mpa na biso bolingo mibeko misala mutadi yango yeye toku misi tutende kuna nkanda wa yohani batate bamama tuwili kuna yohani wafulukisa lazare ngena mono ntamwini tukifanikisa mwezo lazare eske ntango navonge wasalika ngano mundi mpasi kumyezoli tuzomona kaka vosalilanga tata nzambe munakeleka ndivatele kuna ke ndokusala mukeleka kenafua mvimbako kafeti fulukuswa bonso mfumu Yesu mfumu Yesu fwilu bangondele bankome bakuzu gondolo kanzi iloko wasadika nzambe mukeleka mfumu Yesu wafuluka ye wakemela ngena mulo change na ye totata manganga tatu makwaya tosalela na solo tozonga nsima te tozala mandalala te tolanda ye na oyo nyonso azotinda biso oyo mokolo ya suka tozwa litomba moko ya malamu soki tolandi ye ndenge wana te mpasi ekoyela biso yango alingi ke tolonga biso nyonso tokolongola na nini bolingo mibeko misala misato wana apesi biso tobomba yango na komba tata mpe mwana molimo santu amen tembekasa nasola kwa se mwana mwana vela sene tuna musulu bika mfunga kwa zitsu wa mfunga kisa zola kwa toto sumasu dia kwetu bali mungu bali mungu bali mulungu wetu tufe mbumu no kanti tuza mungu ambi kati kifungu kyako ya ngona intengo mkumba se mwana mwana vela amen Ila mosingi nasonga kwase Muzaikisa luzingu lwame Kana mputu nginafundiswa Inzila nginavukila Inzila Inzila nginavukila Inzila nginavukila Lubaninu ya luzingu lwame Inzila nginavukila. Biographie, biographie de notre cher papa Tiantemo Mampaka Gérard. Papa Santo Santemo Mampata Gérard est né au village Lukengu le 16 avril 1932 dans le secteur de Timans, territoire de Mbanzangouni, dans la province du Congo central, et décédé le 30 septembre 2021 à l'hôpital Monkole, Mongafula. Papa Nsantemo Mampaka Gérard est fils de papa Nkuka et maman Kiwendele. Il est né d'une famille de deux enfants, tous, tous deux sont garçons. Papa Santemo Mampaka Gérard a laissé une veuve et 11 orphelins, dont 4 garçons et 7 filles, avec 49 petits-fils et 39 arriérés petits-fils. Il a fait ses études à Gombe Matadi, où il a obtenu une qualification d'un technicien. De son parcours, de 1970 à 1985, il travailla à la Banque centrale du Congo comme technicien. Papa Nzantemo Mampaka Gérard, dont nous pleurons aujourd'hui, était un frère chrétien kimbanguiste depuis 1955, année dans laquelle a été baptisé à Kinshasa Léopoldville. Il fut acteur au groupe théâtral kimbanguiste Jeteki ainsi et finalement mourant au grade de. Ya solo, na ngonga oyo ezali ngonga moko ya mpasi, ngonga ya mawa, kasi nyonso tu totiki epai na ye, Nzambe na biso, Papa Sokokuna Motema. Soki tokomi awa pamba te ezali na ndeko na biso Michel Sanzeni, ye azali na biso na kati na kabine. Ye likambo oyo ekweli ye, yango olobaka ekweli biso bonse. Yango wana telemi biso banso toye mpo tozala na ye elongo, tokabola mpasi oyo. Moto na moto na mokili azali na ntango na ye. Oyo ya papa esi ekoki. Ya solo, ezali mpasi na ngonga oyo, pamba te papa azali Nzambe ya se. Ntango ye akei wana, ezali kolakisa lokola te parapluie tozalaki na yango awa na se eza lisusu te. Ezali kaka nde parapluie moko ya seko etikali na biso kaka kobele tokanzonga. Ye nde moto azala na biso mobali, ye nde moto alongola biso mawa oyo toza na yango lelo, ye nde moto akolendisa biso, ye nde moto ayebi mpasi nini toza na yango. Sengi na ye, Nzambe na biso, apesa biso makasi, apesa biso mpe ekoki. Nzambe na maye manso tosili kozwa na ye na ntango oyo azalaki na bomoi, ndakisa oyo ya malamu oyo alakisaki biso, edikatio oyo ya malamu ye apesaki biso kaka ndako na ye, tikali ezala na biso olakisa yango mpe esika na bisika. Nyonso totiki na Nzambe na biso ete lokola ye asili kolonga lelo, Nzambe na biso asili kobongisa ye esika malamu lokola kopemi na ye. Merci. Après, la parole. Bana bana mululu na charge oyo aza charge mpona na mwa circonstance na kote ya bana aya na lombango mpona na programme. Na komba tata mwana biso bana famille tantemu na papa tata na biso abelaki, tomoni bapasi, kasi Nzambe alobi likambo na ye moko te akoki koboya likambo oyo Nzambe alingi. Et surtout toza na avantage, toza na Nzambe na biso. Ntango tata na biso akoti l'hôpital, totunaka na Nzambe na biso nde ayebisaki biso ke tata na bino akombeli na ye. Donc tozalaki na ye makanisi mosusu te, toza mpe na makanisi mosusu te oyo eza na nsima mitu na biso, mais tozali kozongisa merci na ndenge Nzambe na biso aguide biso te tokomi na mokolo oyo suka. Tosengi merci, mais bapapa awa ozokende, otiki biso bana na mokumba, misala ezali te, naye tokokundaka, oyebi totiki yo mpe te, omoni ndenge tokundi, mais totikali na mama, mama atikali na biso. Pesa biso lisusu makasi tokokisa mokano, pamba te ezali mokano ya Nzambe. Meme Bible alobi yango malamu: honore ton père et ta mère afin que toujours te prolonge dans le pays que l'Éternel te donne. Donc toyebi malamu mwana, tosengi merci na bana nyonso na oyo leki na ye atiki na biso, pamba te mama na bango na tata na bango abotaki bango kaka bana mibale ya mibali, bazalaki na mwasi te. Bango mibale mpe basili kozonga na bango, donc totikali kaka na bamama na biso. Bango te, devoir na biso ekocontinue te lokolo ya suka. Merci, merci. Tosilisi na komba tata. Adieu. Kumase mwani mandambela keleka loko nge musi kuzei nge zei mpasa zetu nge mpe kusuzosi kanti nge ngutusisili mbona zola natampe zola okuwele ko bampangiza mpangiza kuzisili baba bana mpe babakali aka pasi bazikili sibya betu ni bana tubana zola kaka tolengeli mama mami tutelina kulukuna. Amen. Amen. Mazu, mazu. Na nkombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu, Nzambe na kati na bato. Papa, tozokisi lisusu matondo epai na yo mpo na monso osali biso banda ntongo kino na ngonga oyo. Ya solo, Nzambe na biso, circonstance oyo esangisi biso na esika oyo, yo oyebi yango mpe omonaki yango wuta kala. Biso bana na yo tosili kokoma na esika oyo, esika Tata asili kotika biso. Solo tozali na mawa, me yo Nzambe na biso ozali na biso. Tokosupporte ntango oyo, ntango ya mpasi, ntango elikya na biso ezali ete yo osili kobongisela ye esika ya kosepela elongo na baye banso bayengebeni na yo. Nzambe na biso, Nzambe na biso, tokoloba nini? Ndenge tolobaki, pesa bana, pesa bakoko, pesa bandeko banso makasi mpo ete ngonga oyo, ngonga ya mpasi, tokokoleka yango na mawa na yo. Tokotambola mpe tokokende, fungola nzela baye bauti mosika, tika ete kotonga na bango ezala na kimia. Manso totiki na kimia na maboko na yo na nkombo misato ya bule, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Nkumbwa se mwana ya tata mwanda fela tulombe nkunga bantu bawonso nkunga bomene papa de cabinet sika tuzibula programme Ilwa Nzambi ukansila muki mwana kyambe. Tela mese saluki ya ngunza Nzambi, tusadila saluki ya Nzambi mukeleka, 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 tusadile saluki ya Nzambi mukeleka, enzambi mambangi twavuluka. Tobondela na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Nzambe na biso, Papa Simo Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santo, Nzambe na kati na bato. Tata, tokoloba nini na ngonga oyo tokomi na esika oyo? Circonstance oyo ekomisi biso awa, toyebaki yango utaka malekama na ndenge elongobani. Oyo biso bato tokokoka te, yo Nzambe okokaka. Biso uta lelo kino na ntango kosila te, na kombo misato ya bule, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Amen. Na nkumbwa sei mwana itata mwana vela mono ilufuluku yo moyo ikavova omfumu okwikilongo muna mumono ofwa nkutu ekifwa moyo akakala konso onape una moyo ukwikilanga muna mono kefwa nkutu ko ya kwelemvu onzambi itinunu dieto yo nkuma nsadisi anzaki muna mpasi konso una kefuilango mwana ndi nkenda ose iuna kefuilango yave ana bekumvuminanga nkenda kadi oyandi ozeyi mpangieto osungamene yo vo muntoto kenutelama mioyoko mukwikilanga muna Nzambi omumono mpe nikwikila kuna nzo asame kalu yingi yenako kakala vo ka vauko nga inusamununiwo kwenda kekwenda kunu kunu kupikila fulu emfumu onge wakala kalu dieto mbandu ke mbandu una ngwidi mpe endinga itukidi kunezulu mvovavo soneka masabu omafwa ma masambu ma mafwa mama mafuilanga muna nkumbu a mfumu nkomu wao elo imwanda wao bavunda muna salu yao okala okadi omavangu mau melanda yao oyu ovwende ovakula yokukwa mwana meme yau yana batuka muna mpasi za yingi basukula basukula mpe vwatu myau yo pembesela myo muna nenga ma mwana meme. Kowela te moko aza longola mapapa na yo. Un kilo, 4 kilos. Papa, nani? Déplacez moi moto. Déplacez. Papa, okanga biso image. Papa, okoki filme te. Ono kimoni wonga wambi kadi nge winayame e Kristo ngeye sitinu ankembo nitu andi omuntoto. Ah, Sisili moyo andi kwa nzambi wa mpangi ani mvuluzi kuna siku ye vuvu kya ludi lundi kya lufuluku lwa zingu kya mfu ya mfu muna Yesu Kristo wa mfumu eto ona wafwa yo fuluka wena kuna koko kwa lunene kwa nzambi kusa onzambi aluvuvamu ona watongolwa muna fwa umfungi eto Yesu Kristo zakala yeto awonzo amen. Tata mwana ndi ebembe mbula eye mopepe eye baflere eke nango mosala pamba. Tosokoli mama, tosokoli ye mama abongi, tosokoli ye abongi, akomi jeune fille. Biso bato tokesokola ye, omoni ye ndenge akomi jeune fille. Oluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Oluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Boluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Boluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Boluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Oluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino, ngai nakei. Soki natali ndenge mokili ebebi, matondi bana bomibatela, bosimba makasi maso nateyaki, soki te bokozanga esika na likolo. Bosimba makasi maso nateyaki, soki te bokozanga esika na likolo. Losambo na ngai tata, nakoyanola yango e. Tata Mfumu Alongo, mokonzi ya bule, yokelanga mosala na ngai butu moi tongo pokwa se kolela mizoli na ngai nanya kokausa yango. Mosala na ngai butu moi tongo pokwa se kolela minzoli na ngai nanya kopangusa yango. Ngai mawa losambo na ngai tata nanya koyanola yango e. Tata Mfumu Alongo, mokonzi ya bule, yokelanga mosala na ngai butu moi tongo pokwa se kolela minzoli na ngai nanya kopangusa yango. Mosala na ngai butu moi tongo pokwa se kolela minzoli na ngai nanya kopangusa yango.